Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote bandeko balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami eh, nazopesa bino mbote eh, mpo na kokutana oyo tozokutana lelo eh, oyo kokota nazokota na bandako na bino. Nazopesa bino mbote, nazotombela bino mobu malamu ya 2018. Nabosani te kopesa bosi na biso papa Mutombo mbote bisika azali, Nzambe azala na ye elongo. Tozokutana bongo na lisolo lelo oyo mama José abongisili bino ya makambo ya bato oyo bazokufela basi na baoyo bazokufela mibali. Nazali kopesa mwa ndingisa moke ya makambo wana ya bato oyo bakufelaka mibali. Tozomona mingi mingi na mabala, tozomona bato okokufela mobali lelo, tomona ndakisa ya lobi, tomona na ndakisa ya lelo. Lobi ezalaki na makambo mosusu, lelo pe eza na makambo mosusu na ndenge ya bato bazokufela mibali oyo to bazokufela basi. Na kala ezalaki soki mwasi akufeli mobali ezalaki likambo monene makasi. Mwasi wana il faut bayeba ye na mboka wana mobimba, meme na quartier, meme na famille, bato nyonso bazoyeba ke mama wana akufeli mobali. Mama wana akozala na bilembo, akozala na bilamba moko oyo ye akozala alati mikolo nyonso ti inane. Bilamba wana eyebani ke mama oyo akufeli mobali. Et puis mama wana akotambola kaka makolo ngulu, suki na ye akokata te, etolo na ye ezali kaka polele, alati kaka bilamba na ye wana. Soki aleki na nzela bato oyo mama oyo akufeli mobali, soki akei boye oyo mama oyo akufeli mobali, baoyo bazokabela ye, baoyo bazosunga ye, ezali kotikala bongo inane. E wana bato bayebaki mpenza Nzambe te, bazalaki na banzambe na bango lokola bokoko nyonso ebunganaka te. Eza na bokoko mosusu mpe oyo etikalaka, oyo bato bakoki kolanda, babungisaka nyonso te. Mais ntango toyei komona liloba ya Nzambe ye koya, bato babandi kochanger, bato babandi komona makambo mosusu, kotika makambo mosusu. Nzambe mpe akomi kosilisa makambo nyonso lokola baoyo bandimeli Jésus-Christ, bango bandima na motema mobimba comme mokonzi mpe mobikisi na bango. Na ere ya kala wana ozala komona mama soki atikali bongo, aza na mutu oyo akozwa ye, akopiwa kozwa ye na kati ya libota wana na babikolo mosusu, mais ezalaki kosala mabongo, bazalaki kozwa bango mbongo mpe ya kobala ezalaki moke, bato bazalaki kolinga azwi ata mwasi oyo ya yaya na ye akufi. Mais bayaya bazalaki kozwa basi ya baleki te, ezalaki kaka baleki nde bakoki kozwa basi ya bayaya. Mama mpe akoki kolinga, akozala na bana misato, akei kuna aboti mpe bana ebele ndenge ezali. Toyei komona sikoyo génération wana ekomi koleka, tomoni sikoyo bato bakomi na système mosusu, bato balingaka lisusu mbongo te. Ata ndenge nini ekomi kotikala moke na bato oyo baza na posa ya nzoto ezalaka lisusu te, mais bato batikali moke oyo bazolandisa bamama oyo bakufeli mibali oyo tobengaka ba veuve, bazolanda mona azwi mwasi ya ndeko na ye, abandi kobota na ye bana, tout comme bazwi ata mwana mosusu yaya na ye akufi, bapointe mwana mosusu azongi na libala ya yaya, akomi kobota bana. Mais liloba ya Nzambe vraiment ezali malamu, Nzambe azali malamu, makambo nyonso wana eye kosila, bato bayebi Nzambe, bato basonsoli, bato bakomi kosala makambo oyo ya ndenge mosusu mpo Jésus-Christ asi akangole biso na makila na ye. Tozomona kote ya bapapa mpe ezalaki bongo, papa mpe soki mwasi na ye akufi bakopesa ye leki oyo ya koloba ye nalingi oyo mwana wana ye abandi kobokola bana ye mpe aboti bana na ye. Tout ça ezalaki kosalama, mbongo mpe ezalaki te na bato makanisi ya kala bazalaki kosala biloko wana ti lelo, bamosusu mpe bakangami na yango basalaka kaka. Mais eloko nazobeta lelo se te oyo ngai nazomemela lisolo oyo, mama moko apesi ngai lisolo, alobi boye, ye akufelaki mobali, ezalaki kala, mobali na ye azalaki kosala place ya bien, azalaki kosala na banque. Ntango papa akufi, mama atikali, mama azalaki nanu, azalaki mokolo ke ete akoki kovanda te. Bakufeli na Kinshasa, basemeki ebele batikali na Mbuji-Mayi wana, ye azalaki te. Ezalaki ekolo ya biso ya Kasai Oriental. Ntango moma ekokaki, mama awumeli, asali une année, mais azalaki kosala misala nyonso, mais azalaki kolata lokola basi bakufeli mibali te. Ya na ye azali wana, alobi te, okoki kotikala boye te, il faut oluka moto olongola na ye mokuya ya mobali na ye. Mama aye kobanda kosonde, aye kozwa motu oyo ya ekolo ya mobali na ye. Ntango azwi papa wana, bayokani, alobi ngai nakopesa mwa eloko, tokende. Eloko wana ezalaki lokola mwa condition moko boye: ntango bozokende mpo bolongola mokuya wana, bokokende na ba 0 heure, bozokende na katikati ya nzela, bisika oyo eza na point, kote oyo nzela, kote oyo nzela, na katikati wana bino bokozala wana ba 1 heure du matin. Bokowumela wana te, bokosala kaka mwa mosala moke wana, bino mpe bozongi. Et puis mobali wana okoki kozongela ye lisusu te na bomoi na yo mobimba. Mobali wana asaleki na mobali na yo ndenge wana. Toye komona mama alobi na ye kokende, toyokanaki na papa wana, ngai nde napesaki ye mbongo mpo alongola ngai mokoya ya mobali na ngai. Ntango tokei, bana bayebaki te, yaya na ngai nde ayebaki. Tokei na ye na katikati ya nzela, natandi liputa, totikali na papa wana. Balobi okosalaka 5 minutes. Bakei na papa wana, papa alobi ngai awa ata inere ekobeta. Papa alingi kotika mama te. Mama alobi likambo oyo eza likambo moke, tala bato bakoki koleka, baoyo batambolaka ba 2 heures bazali, ba 3 heures bazali kote bazalaki. Papa asali mwa okoumela na mama, baye kolongwa na mama. Mingimingi ezalaki soki bosali likambo wana, zemi mpe ekotaka. Mama akotelema, atelemi wana, nzoka zemi ekotaki kaka wana. Mama aye na ndako, asilisi likambo, ayebisi yaya na ye, abongami, akomi libre, seke likambo moko te ezali. Ata ozwi mobali mosusu, likambo moko te ekozala. Papa kuna akendaki, papa amoni mama asepelisi ye mingi, papa akomi kozonga, alobi kaka match ebandela lisusu wana atondaki te. Mama alobi: ah, likambo oyo ezalaka lokola mwa condition moko tosali, esi nde nini okomi kozongela ngai? Mama mpe ayebi te sanza wana, nzoka mama akangami na zemi ya papa wana. Tala makambo wana, bato oyo bayebi Nzambe te, tala ndenge bazosouffrir. Mama wayoki bongo, amoni ekomi mpasi. Papa atiki ye na bana 6, bana mpe basi bapusani. Aye kozwa zemi mosusu, akolobaka eza ya nani? Papa asa omeli inane na mabele. Mama aye kobela na susi wana, bamemi ye na hôpital. Mama alobi ngai naza na bana ebele, tala zemi ozomenase ngai. Na ndenge asambeli mpe na hôpital, baye kolongola ye zemi wana. Mama atikali libre, akomi kokende kozwa bamakango na ye na nzela ke akokovanda na lopango wana te. Elingi koloba ke bato oyo bayebi Nzambe bazali na ngolo. Toza na temps ya grâce, temps ya ngolo. Tala condition wana, mama akokende kolongola zemi wana, akufi mpe na condition kaka ke alanda kotima ndenge ezali. Mais lelo biso bana ya Nzambe toza na liloba ya Nzambe. Soki papa akufi, ezalaki eza likambo ya monene te. Bakobondela lelo sur place, balongoli alliance wana, babondeli, basokoli ye na bamama, basali ya Nzambe, otikali libre, oza lisusu na likambo moko te. Mais tala kala, bamama bazalaki konyokoma. Mama akoki kotambola na ndenge ya bongo mikolo nyonso na bomoi na ye, aza lisusu bien te. Akoki kozwa mobali mosusu, abandi konyokola ye: o ozalaki mwasi ya yaya boye, mbanda mpe aye kimbanda mpe mobali wana akozala na mwasi na ye mosusu. Tusa ezalaki mpo kozanga koyeba liloba Nzambe. Biso bana Nzambe toza na lolenge oyo biso tozali, toza encourage ke yo okende lokola lelo ekomi mobali akufi kaka lelo, babondeli lelo, lobi mama akomi na bar, akomi komela masanga. Tozomona awa mama akomi komela masanga. Ngai basi babondeleli ngai, ezalaki bongo te. Il faut ozala na souci mpe ya motu oyo obungisi ya motuya. Nayebi ke ekozala malamu. Kote ya bapapa mpe tozali komona mpe bapapa bayebisi biso, toluki mpona kolimbola yango. Balobi papa mosusu azalaka, soki mwasi na ye akufi, kaka mwasi akufi lelo, babimisi ebemba, le même jour ebemba eza na se, papa akokende koluka mwasi na hotel, alali na ye. Soki alali wana, esili. Ata bino bokomi koya, tokokunda mwasi oyo na boye, tokobuka ye misapi, papa aza kuna lisusu te, asalekisi makambo na ye nyonso, akomi libre. Aza lisusu na likambo ya ye te. Papa akomi libre. Eba bapapa ya mitema nini, mitema makasi. Mwasi na yo akufi, aza na se, yo kuna na hotel na mwasi mosusu, ozosala mosala na yo. Bapapa mosusu bazosala bongo, mosusu azotikala ti baye kobondelela ye, mpe lisusu aye komona nzela na ye efungami mpo abanda kozwa basi mosusu. Mais lolenga ya kala na lolenga ya sikoyo, ya kala mpe bato bazalaki kobanga, mpe ata liwa ezalaki mingimingi te, bazalaki kobanga monyokomi wana. Bakoki konyokola yo na ndenge ya moke te. Basemeke bakoki kofinga yo, bakokata yo soki na mwa gilete moko ya mabe, bakoki kobeta yo, okoki kolia te, okoki kosokola te, oza condamné. Bamama bazali kobanga, ata oza na kindoki, oza kolia mobali te, mpo souffrance ezalaki makasi. Une année de souffrance wana, yo ozalaka na ntongo oleli, na poko oleli. Lelo tokomi, tolamuki na ndako ya matanga, na ntongo tobondeli, na poko mpe tobondeli. Mais kala ezalaki fo olela, oleli mpe makasi, ozolela bien te, obandeli mpe na kolela. Souffrance ezalaki makasi, makasi mingi. Nayebi ke na mbuli na ndenge ya boyebi oyo ngai nayebi, bandeko oyo balandi ke olobelaka makambo ya basi bazokufela mobali, kaka lelo akomi na bar, lelo akomi na camarade ya mobali na ye, nyonso wana mpo lobi oyo basi babondeleli ye, akomi libre. Tala bamama ya kala lolenge bazalaki. Bamama bayebaki Nzambe te, mais tolobi ke toyebi Nzambe mpo tokenda na bar, tokenda kosala mosala wana, tokenda na bacamarade ya mobali oyo oza komona, ozala kolula na ndako ya libala wana, kosalela bango mosala wana te. Il faut ozwa mpe temps ya kovandela papa moto bozalaki na ye, ya kozala na discipline na nzoto na ye, koyeba ke wapi ngai nakokende kotya lisusu likolo. Mosusu mpe atikalaka mpe bongo. Toza na bamama mosusu batikalaki bana mike, atikali kozwa mobali mosusu te. Alobi nakosala makambo wana te, amipesi kaka na liloba Nzambe, amipesi kaka na crotte wana, kokende kobondela, atikali bongo. Mais mosusu, ça dépend moto azali. Omoni akoti na banzela mosusu, akomi akota boye mabe, akota boye mabe, oyo basi babondeli Nzambe wana aza na ye mpe te. Eza kaka sembola, kaka nasambelaka, asambelaka mpe na mozindo te. Ezali mpe mabe na kote wana. Mais makambo ya kala ezalaki mwa mpasi mingi, bato bazalaki konyokola bamama mingi. Et puis na basemeki oyo bayina yo, na bato bayina yo, baza koprofiter ere wana, bakoki kobeta. Esalami kote ya mwasi, kote ya mobali. Mwasi azokosouffrir, bandeko na ye fo bazala ebele. Soki oza na bandeko te, okosouffrir. Et puis bazala na mbongo mpo na alia fufu, fo bosomba, mpo amikwanza, ifo bosomba, mpo na moya kolela mobali na ye ezalaki te. Na bana mpe bakomi na mawa, bakomi komona mama na bango bien te. Mais kote wana, Nzambe na biso azali malamu. Tokomi bana Nzambe, tokomi tosombami na makila ya motuya, tokomi kolanda liloba Nzambe. Soki papa akufi et même mama akufi, eza problème te. Basali ya Nzambe oyo baza na liloba ya solo batelemaka, babondeleli mpe basokoli yo, babongisi yo, otikali kimia mpe otikali mpe kimia ya solo. Mais baoyo baumeli na liloba te, bozala na mbango bongo te. Il faut ozala mwana Nzambe, oumeli na liloba. Okozala liwa mobali na wana oyo oyebi, okozala akufi, akoza na yo ya makambo oyo oyo osali, okei mbango. Yango omonaka sanza oyo ya mobali, sanza wana yo papa, mama mpe olandi ye, mpo oza victime ya liwa ya papa wana. Nayebi ke tokomi na suka ya émission oyo. Nalimbuli papa oyo akomeli ngai, alobi olimbolaka te mpo na makambo ya maba ya liwa. Ngai mpe nanu nakufela na ndenge ya bongo te. Tolukaka kaka kotuna bamikolo, bayebisaka biso eza bongo, eza bongo selon coutume ya bato. Mais kovandela mobali ezalaki, bato nyonso bayebi, ezalaki na bikolo nyonso, bazalaki kovandela mobali ntango ye akufi. Bapapa mpe basalaka bongo, bakenda kozwa basi ntango mwasi na ye aza sur place. Na mokolo babimisi ye na morgue, ye kuna na hotel asilisi makambo nyonso, omoni papa ye avandi lokola moto asali eloko te, asali misokoli likambo. Et puis bapapa bazalaka na confiance mingi. Moninga na ye soki akofeli, okomona bapapa bakangami, baza kaka: "Mon cher aza éprouvé, moye te." Bayebi baoyo basi balukeli biso. Bamama nde tozalaka mabe, kaka biso wana nde tobandi oyo oyo azalaka boye. Kaka biso totongaka, biso tomonaka mabe ya moninga oyo azali na likambo. Mais eza bongo te. Tozala bana Nzambe oyo bakomeli na liloba. Tozala baoyo bayambi Jésus Christ na bosolo mpe baza kovanda na kati ya makomi. Oyo alingi kolanda Jésus Christ nde oyo amipilimaka, oyo azwaka croix atie na mapeka, abandi kolanda ye. Eza oyo oyo azalaka lokolo na mai, mosusu na libanda, wana aza mwana Nzambe te. Mwana Nzambe oyo atelemaka na kati na liloba, oyo akoki kotonga foyer na ye ata papa aza te, akoki kokende mwa mosika, omona akomi veuve mokolo, akoli na ndenge wana mpo amibateli. Natinde mbota na ngai mingi na balandi na ngai ya Mushia, ya na ngai, nabosanaka yo te, na Belgique. Nzambe azala na yo elongo na mama femme sage Batisa maison Hortense, leki na ngai ya motuya. Nzambe azala na yo elongo, mokanya mokanya, mwana mama na ngai. Napesi bino nyonso balandi na ngai mbote. Nzambe azala na biso elongo. Soki ye nano aye te, tokomonanaka kaka. Tia. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.